Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela zomi. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, matete yolo gaba masina likopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Pipi osomeli oyo mpona ndako oyo nalia bapilipili ya tomate me baliboso kaka pilipili efenga osomeli oyo. Tika ngai ndimo na biso akala baliboso. Ya pilipili te, nayebisaka wa chaque fois nga nde moto natiaka vinaigre. Salaka kasi mibale moko mpo na ngai. N'importe quoi. Ngaso pipi eza te na olia te. Nayebi nakotyo na liste noire wa camarade no ese. Fie baproblème. Fie baproblème. Sikoyo ondimi ngai. Andimi makasi. Aza mwana mabe, mwana mwasi te. Amuka kosalisa te, ingrate. Non, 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 non. Pembeni yo baninga baede yo ndenge wana, tusa misu misu nao kaka na mibale ya baninga. Omoni asalaki yo nga kutu ko omoni kaso ameki na divorce non koma monene fois dekanikaya ntango natomboka nini nakoma. Nga ntango naoyebisa ya mola awa bana ondima nga te ti okoteli koteli awa titititi sikoyo komi wana divorce nakoma monene. Koma baninga baosala biso yo ozolingela mibali. Aza mwana mabe. Oyeba ta mbele mbene mo te oyo nga mpe nakoki kolingela na bule mpe nano. Robert ne wana kweya na ye. Robert na ye, Robert na divorce na nga. Ekela mbongo lere azalaka, azalaki quand même, azalaki, mais sikoyo akwea. Mais biso ata kutu mpo na mbongo na ye, biso yo moyebi tokolinga mobali neti ata nde nini. Aza ndeni. Mais ye aose permettre kolinga mibali baninga, esprit nini wana? En plus ngai mpenza kutu na kati ya ndako na ngai. Ama mabe. Makasi. Naza na expliquer lisolo nde asali na ndako mpe ya Didier Mizula ya Logos, mais abe ezalaka te. Ezalaka te. Moninga ozangi mpe sokodala afandi so na ndako, obalukini mobali ne et puis otia so monoko afinga biso. Atelengana mpe kuta kutu ngai soki mpo nanga naosepela mpenza ndenge azotelengana wana sia ya solo naosepela. Mope toyoka mawa te, totana ye tobeta babale. Mais alors, et alors? Na baguerre ya 40 45 ensemble, obosani bakwenti kwe nyonso tobeta yango na ye, tokita mpe. Motema yo mo nkolo nzoto milingi na yo te, mpo oyo azosala la, ça veut dire amilingi na ye te. Balingi basali nyonso mpo na yo. Merci apesi biso yango wana, merci bapesa na mbwa e atelengana kuna. Ngai naza kutu loba yo zwa ye, mema epa na yo. Bongo. Mito wana walia moto Thomson nanga ya ola libanda nga nde na wabanga ozwa ye ya ofinelaka de votre mutu. Yo ozobanga ye mpo na divorce, bongo ngai nde omona ye na expose ko kado yango ozwa. Omoni neti ngako mpona kozwa ye nango problème te. Ata camarade ya Didier Mizula oyo naoloba yaya Logos, nakozwa ele camarade na ye wana mpo basali société bango mibale, mais nakozwa te mpona comportement na ye. Sikoyo nazwa ye na ndako na ngai, nakozwa na ndako na ngai natie ye mobali na ngai, nazwi na 18 heures, na 19 heures ye azweli ngai ye, na 20 heures sikoyo ngai naki hôpital. Nani yo ozobangela oyo ya yo? Yozwa ye. Nga nde nazwaki yanga na 6 heures ko nga mpe namona nauti kozwa ye mpe kalobilobi ya mbadi, pardon. Na ba age oyo mama tokende totelenga na soda na expose mobali kaka boye, nga mopela fungoli na porte, zwa na okamata. Na alina bada olukaka lisusu tomesanaka so bizaleli so ete eh, pardon eh, pardon J'étais mes kilos la monoko j'étais mon bébé po eya eh nembo eyapi moto azalaka na bafoti ne mosusu eza badefo nanga ndenge eza wana ko baza mitema mabe bango nyonso na mama mabele mpe mama mabele mpe aza motema mabe ye mpe nyoka mobi imbada njila mosusu ye wana mama mabele akoki otika ngai nalala libanda bote mosika towuti na mbinza kuna mama mabele akobosana yango lelo mpo atika ngai nalala libanda combien de fois na nazwa ndako nazwa ndako azoboya ke otofanda kaka place moko eh, mpona boye mpona boye ese tika koloba boye yo soki olobi lelo mama mabele aza mabe nga na okamwa aza mabe mama mabele aza femme seule aza femme seule yo baniongo ozala yango 4000 ya makelemba na ndako ozofuta te sikoyo ye alingaka suka boni jola okito ayelaki ye mobali ya omba dianza tala mobali molai basalaki mpenza kupa bien mwasi mokuse mobali molai aza kopesa mbongo mpo afuta ndako mais malgré wana motema mabe kaka ngai mpe fale kaka nafuta kaka soki olobi likambo mama mabele aza motema mabe nga na kamwe yo na kamwe yo bolamu mosusu asaleli koki kobosani yango bolamu mosusu asalelaki obosani yango alali so na kati ya ndako na afandi na kati ya ndako na ye moi je pense pas que mama mabe mabele akoza motema mabe akoza motema mabe te zala quand même reconnaissant zala quand même reconnaissant zala quand même reconnaissant hotel osu na libéré balongoli nga na liste na liste sociale parce que moko olingi yango olingi baniongo ozwaka nanu combien na salaire na yo okuta makelemba ba 4000 ozali na moto yango azaka opesa ba 4000 ba 5000 yango eh, leki na ngai mbongo ndenge ezalaka tozalaki na business ya likolo fai tosala na robert nde eh, kaka avant nde jola azobengaka ke Robert aza na prison na ngai batiaka mai batiaka fufu batiaka motema na mai batiaka manu mai ya mai baza koyokela nga zuwa bango nyonso Christine vanda na yo lokola bamoni ke Robert aza kosombela nga nyonso baza kolinga yango banikelaki nga koteri mpola maa mabele wana naza contre yo naza contre yo na contre yo ozali na bambongo awa ozozwa bambongo awa bengisa mwana bengisa mwana mabele azali kaka pokwa nyonso na ya Karine Pala na Kinshasa pokwa nyonso na ya Karine Pala na Kinshasa naza koyoka bango Ngai naza leki. Comme ezobaka ma Karine Kipala. Eh, po Karine Pala moto azovana azovana. Karine Pala so akota makambo oyo. Na ye pe ya Karine mabe. Na ye pe ya Karine aza motema mabe. Awa bana ebandelo so balukelaki nga pe naza mabe. Yo ko bato so bazaka mabe, azaka mabe. Ezalaka te, ezalaka te. Eh, Christine, ezalaka te ba camarade ya ndenge nini oyo? Eh? Ba camarade ya ndenge nini? Omoni ko l'esprit ya bien. Nga nazalaki mongala ya libanda te. Eloko kutu epesi nga kanda susu lipa tiazo bana ngai yo okanga ba photo soki ya nini nini opesi molai bongo esali nini? Esali nini? To misala na biso kosala yango na Congo esali nini? Eloko na sikoyo molai amonaki na bafoto wana amonaki naye mpe molai molai ya pambo oyebi koza na ya ntsongo okende otika ya finda simba telefone. En tout cas, fififion yiyo swi ya ye kirikitinya fion wi Outi wapi? Mabele nde ah, kobosana nde na meseni na, na meseni na Chine mingi omoni nabotama mpe kuna ah. ah, botami na Chine bon na meseni na chokoshi ah, monoko na biso mpe na meseni nango moye naloba ba lingala nyonso boye ezalaka te ah. eh. Okendaka nde kuna mpe lisusu? Ah, nga nayebeli yo kuna te. Oyebeli nga kuna? Yo oza nani ya ya esengo te. Ah, ya esengo. Fio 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 yo ye. Ye ya onyongo. Eh. eh. Ya. Eh. Eh. Ye nde moto alobi ah, azoniokwama sikoyo mama mabele ye mpe losambo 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 baza na ba retraite ba retraite ah. normalement mama mabele oyebi bakosalaka na mama mabele na ndako eh, voilà hmm. mama mabele nde lokola ye losambo eleki alobi te lokola kala mingi te okokende chine tala kaka fionyo nyanyo alobi na nga yo nde kende kuna nde apesi nga nimero na te voiture kaka wana hmm. eh, nde apesi nga nimero alobi kende mm. kuna epai yaya mm. eh, bapesa yo mbongo mpona mm. obongisaki mbongo mpona babiju te babiju eh, naza na nga kuna naza vraiment na usine mobimba ah fiongo salation sion yayaki chinois ezalaka bongo nalobi boye tokomesana na ndenge nabotameli kuna na kinshasa nazoyekola mwa ndambo fiong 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 Teka kingi. Mm. Na soki opesi lokola mm, Ndenge toyokanaki eh, mwa mwa 20 000 20 000 eh, 20 000 euro eh, na 20 000 euro nakosomba biloko parce que ngai naza na usine ya babiju kuna. Ah bon. Voilà, naza na usine, nazwa bato na Kinshasa, na Congo Brazza mpe nazwa bato, bato mosusu mpe na Angola, napesa bango mosala kuna na Chine. Ah bon. Basalaka. C'est pourquoi alobi na nga no mona yaya parce que lokola yaya mikolo aza na mwa problème ya kotambola, eh, mama Bela alobi bon nga mpe na ba prière boye, yo kende kuna yaya kopesa yo mbongo. Nakosine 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 na nga problème eza te. eh. Yaka Nani? Mungu TV. Moseka. Yaka Moseka. Yaya. Yaka. Zia nabenga mpe esengo yango. Yaya yo nini? Tcha! Shiki yo? Shika kiki kinki kilukuti? Yi? Oh? Eh, epai ya impala. Epai ya impala nde na se. Mama na Yaka nayebisa yo. Yaya aza gentil Mama oui. Kote. Eh, yango yo. Ndeko na Jean biso. Tshungu. Ah, oyebisaka nga oyebisaka ntango okendaka na Chine omonaka Voilà. mwasi moko boye. Yo, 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 Ah, ye. Ye. Oyo ayebi epai na biso ndenge Nini, nini. Bapesaki ye adresse Nini, nini? aleki na moko tozalaka tozalaka na ye. Ah, Eh, esengo, nazosola na eh. ye wana, nazosola na ye. Ah. Eh, aza na ese- Esengo nayebi ye ko. nakobenga yo wana akepa docteur mpo na nino nakobenga yo Bon, kende Si, zwa kaka mbongo na biso wana na ekonomi wana Hein? Kosimba na likolo te yaya zwa kaka ya si bon tozwa tozwi chance nga naza na usine usine nyonso Te nga bazosalela nakoyeba makambo yango te lobela nanu ngai bien mpo yaya akomi mokolo. Ah, siki yanga chakachon bon Bon likambo te lokwa yo olobi bongo na ndimi kaka. Shanga shongo. Nabimisa combien? 20 000 20 000 euros. 20 000 mabele kintunta ma mabele Nazoyoka te. ma mabele kintunta chakachon yonunu Etumba ye. Mama yaya. non Yaya pas la Ipala. guerre eza guerre te C'est- mama eza bitumba te eza guerre te Bon. sikisianga yo Nga nakei nanu kozwela mbongo. Bonjour madame. Bonjour. Excusez-moi, je cherche une certaine dame qui s'appelle Essengo Mbia. Ça vous dit Mbia quelque chose? Oui. C'est pour? Non, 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 ben, rien de grave. Hein. C'est juste qu'on m'a dit qu'elle habitait dans cet immeuble. En fait, je ne connais pas son appart. On m'a dit juste qu'elle habitait ici. Elle elle commence d'habiter ici, au fait. Mais non, il n'y a pas de Sengombi ici, à ma connaissance. Hein. Mais non, mais attends, on ne peut pas quand même se tromper. On m'a dit vraiment qu'elle habitait ici. Si possible, vous pouvez Mais m'aider. madame, je vous dis que je la connais pas. Eh, ameseni te. Ameseni te. Ngai nayebi Yaya yo. saki ya oyo tobombaka nanu oyo olobaka te soki likambo nabimisa saki yango oyo napesa boni 20 000 nalobi no 20 000 mama Tosala usine biloko mpenza ekoya. Mama ya yongo yeki. Cette femme a beaucoup de problèmes. Si vous ne voulez pas nous dire où se trouve la dame, alors et que nous on arrive à prouver que la dame habite chez vous ou bien dans l'immeuble. Oula. Sachez, eh ben oui, vous devrez Qu'elle savoir. habite chez moi. Non, ben écoutez, Hein? madame, écoutez, s'il vous plaît, elle a des problèmes, elle a des dettes. Ben, Elle est moi, je m'en manque, je elle la est connais pas. redevable. Je la connais pas, je vous dis qu'il n'y a pas de Sengombi chez moi. Et comment Hein? on a su? Je ne la connais pas. Mais, et comment on a su puisqu'on a Mais fait je ne des sais pas. enquêtes? Mais vous savez bien où elle habite. Pourquoi vous m'avez demandé alors? Pourquoi vous me demandez? C'est parce Si que je vous ai vous êtes là, vous dites, vous insistez que elle habite ici et tout, mais allez la voir. Saki yango wana kaka. Biso tokoteka tokozwa mbongo. Oui, Bimisa mbongo. Boboto eleka yo. Eh, Mama, bimisa mbongo. eza boboto te tianga tiungu. Hein? Ça Fra lingala mpe ezosalanga mpasi. Bon, na Kobalela mbongo. Tiki tianga nyanga nyanga. Tikityanga nyanga nini wana? Nde multiplication Non, voilà. mais, Multiplication. Ah. Naza na usine. Donc, okozwa mbongo neti 10 fois ya 20 000. Ya solo. Oui, nabimisi natindi et puis okofuta makambo ya batransport te wana parce que nakotia yango nyonso na conteneur. Voilà. Voilà. Yaya opesaka lokola yo moko ndimi kotisanga na makambo na yo te. Ngai nakoti yo na makambo te, nakoti yo tozwa mbongo. Be ngai nakopesa eza mbongo na yo te, ngai nakopesa te. Pesa ye, pesa ye. Ok. Natieli yo kaka na saki boye 20 000 eyali awa. Ok. Eh. Na saki wana kado na yo mpo oye koyepesa yaya bonne affaire. Bon, yika yaka ya. Oyoka. Tiens, tiens. Merci, merci. Tiens. Merci. Kende malamu. Eh, yika yo. Eh, merci. Aïe, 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 tiens, ya. Ya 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 etali ngai te eh? Mbongo na ngai te. Mais est-ce que azoloba makambo ya solo? Etali yo. Eh, yo makambo nyonso tu kaka eh, makambo nyonso tu kaka oui. Oyebi N O N te non, oyebaka yango te. Nayebi moto azolobela nga makambo ya kitoko. Nga nayebi esengo eh. eh. Esengo soki ye moto ayaki ye moko ya koyebisa biso mpo ye azali famille mais yo okoki kokamata kaka mbongo okoki kopesa na moto akoloba cucu soki ndenge nini wana akoloba. Yo ozomona mwasi oyo motu pamba mais eza motu pamba te famille nyemba eza na mbongo ebele baza na mbongo ebele. Nga nalobi te ke mwasi oyo aza motu pamba mais toyebi ye te. Ah, toyebi ye te mais akoki kolia mbongo na nga te. Bon lokola esengo moto ayebani na ye eh. likambo ezali te eh. mais etali yo. Etali nga na nini? Tokozwa kaka bolamu. Likambo te, eh. likambo te yaya. Nasepeli merci. Ah ben, madame, vous savez que si nous prouvons que la dame se, se trouve ici ou se réfugie ici, et madame, vous savez que vous pouvez aussi payer des conséquences. Ah bon? Non-assistance au, au service judiciaire. Vous savez, madame, madame. cette femme, femme je vous, j'insiste, cette femme, c'est une femme qui a beaucoup de problèmes. Et donc, raison pour laquelle, vraiment, vous êtes obligée. Essayez de collaborer, madame, s'il vous plaît. Je vous dis que je ne connais pas de Sengombia. Je ne la connais pas. Vous êtes sûre? Et là, madame. Vous êtes sûre, madame? Madame. Et si on pouvait? Madame, allez-y, allez-y. Mais allez-y, madame, allez-y. Prouvez-moi qu'elle eh, Sengombia habite ici. Hein? Okay. Je vous dis qu'elle n'habite pas ici, vous, vous, vous insistez. Je vais vous prouver, madame. Oh, ok, allez-y, dis, moi je suis pressée là. Et je viendrai ah, avec Je suis pressée, madame. Et avec la police. Ah, c'est bon. Et madame, vous savez ce qui va se passer? Madame, ce qui va se passer d'ailleurs, vous savez, vous savez bien que le huissier entre avec la police sans demander l'autorisation. Comme je suis rentrée, c'est comme ça que je rentrerai dans votre appartement. Et je veux prouver que la dame, c'est vous qui l'a cachée. Ok, on verra bien. Merci. Photocopie na ngai ye. Oh yes. Mwasi kitoko boni. Bongo yo kitoko batikela ya pamba. Mama. Boni ko? Bien, boni mikolo ebele koko. Nazali mama. Nani yango akufi lisusu? Zala na kimia te, zala na kimia. Moto moko te akufi. Ba bijoux oyo opesi ngai, opesi ngai nakende kotekela, ozweli ngai risque. Yango ba bijoux ya moniato. Eza kaka ba prix oyo olobaki te. Mais ata na ba prix eza ba prix nalobaki te. Neti oyo ofali okitisa ata ba prix. Oyebi ke na na posa mbongo d'urgence. Nazo koyebisa yo eza moniato, eza moniato, ba bijoux eza ya moniato. Eza ba bijoux ya moniato. Ba bijoux oyo ya ngai eza moniato, eza moniato. Yango opesaki nga te, yango. Christine, makambo ozoyebisa nga wana. Hein? Ba bijoux nga nga ba bijoux ya Charlie atekela atekelaka nga ba bijoux ya bien, biloko ya bien. Neti collier oyo nga nasombaki yango 3000. Eh, gourmet oyo nabaki soki okozwa ata na moto apesanga ata 3000 na yo wana. Ata moto soki apesanga ata 800 yango naza ata na besoin ya 800. Oyo mpenza ya Charlie alobaki pierre oyo na kati eza mpenza pierre oyo ba chinois batalaka bazolekisa na nzoto soki oza na milimo mabe. Donc ezalaka précieux. Nasombi collier oyo nasombi yango na 2500 epai ya Charlie. Na biso kozwa ata moto apesi nga ata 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 1800 ata 1100 ata 1000 ata 1000 Christine luka bapesa nga ata bambongo ya mike mike kaka nakende nango naa naposa bambongo ebele te. Tozali na gros morceau. Esengo soki ayalaka na camarade soki ndenge nini soki ndenge nini nga mpe nayebi te naye kokuta yaya na mwasi moko akoloba kichinois. Na bijou na eza moniato soki wana asala ndenge nini eza moniato nyonso to babijou eza moniato olingi oyokisa nga soni na chateau rouge. Christine makambo ozoloba ya solo wana. Nazoyisa mamba solo okisa nga soni na chateau rouge. Eh, oyo eza ba jeune na bino bozosala po yo pe oyoki ke mwana nga akomi moto ya mbongo nde sikoyo yo pe okoki koyoka na balipati na babipale na bamama mabele po bo rendre nga vie dure. En bon. Ba bijoux na ngai kozala ya moniato ndenge nini? En bon. Eh, nalobi ko, En bon. nalobi. Donc yo ozomona neti ke ngai naosala ba jeune na pasi oyo ngai nauti komona na kati ya chateau rouge mpona tekelo ba bijoux. Ngai nazali koye nazali koye soki eza biloko ya moniato te. Nazo soki eza biloko ya moniato. Heureusement Felingo ye azalaki wana. Soki ezalaki Felingo te me ngai nasambwe na kati ya nasambwe na kati ya chateau rouge. Hein? Felingo Tyson azalaki wana. Christine tikoloba boye. Nakosa mpo nazwa nini? Biloko ata eloko moko ekozala eloko moko te neti oyo kutu oyo kutu tika na yo ata kutu otie na kati ya nzoto na yo lolendo ya pamba fiere ya pamba. Ye mo mwasi oyo azalaka na kisi na domination na comprenaka te. Mwasi oyo azalaka ndenge nini? 20 000 euros. Mabele tikoloba. Yaya. 20 000 euros. Obengi nga toza na numero na nga. Nga bengi yo ndenge nini moto alobi nini alobi na nga ke. Famille naye eza na mbongo mingi, ye moko mpe aza na mbongo. Mama, Aza na ka- atambolaka kaka bongo famille na bango baza na mbongo na Chine mbongo yango nayebaka te soki ya wapi Aza na Mama na nga usine ya nza- bijoux, oyebi ke eh. eseko nani eseko mpe azofanda so epa na nga te eh. nabimisi ye na ndako Obimisi ye mpo na nini? mama tala mwasi monene lokola esengo tovandi nde mbula boni changement te alingi kochange te azwi na kitendi te azwi nanu te mais mama okoki kozala mpe na kitendi te mais Eh, ozodebrouille mwa moke moke osala misala ye mwa moke soki azwi kaka mbongo moke omoni mama wana soki esali wana Eh. ayaka kaka kotekele babiloko ya ndenge na ndenge yaki mosubaka babiloko mabe babiloko ya faux Eh. aya kokosa oyo kuti nzambe alimbisaka natanga na mafongo soki ya ndenge nini oyo marke boye oyo boye nzoka nde babiloko ya faux yaki mosubaka na chine aya kokosaka ya kotekelaka akodefise biloko atondi na banyonga ya kosakana te yango azosala eloko te Ebele ya mbongo na mwana tika bana mwana tika abengaka mwana te ti lelo mingi nayokaki ke abengisaki mwana nde ya liboso akosaki kaka Ah, tika na yo tika Eh, Nzambe oyo. Bambangi ave- mais esengo likambo nini boyo Eh, mwana mwasi nakotika makambo oyo te Mama, yango wana nalobi te nakokontinue kovanda na yo ya mwana moke ndenge nabokolaka yo yo kende odefaka kaka biloko epa mama wana donc soko mwana wana aza na domination moko boye adomina mwana wana nayebaka te Mbongo na ngai ya pasi Nzambe oyo. yaya ndo ye wana aza kolela mbongo ya pasi Yaya, ba Nafoti na wana- ngai te Mama. nalobaki eloko mama longo eza te yaya kono yaya esi koloba boye te pardon mama koloba boye te ya Charlie abo- ya Charlie abomi ngai ya Charlie ya Charlie abomi ngai Christine mame yaya mono yaya Christine biloko ya Charlie aza kotekela nazokoyebisa yo meme oyo otie na kingo olongola na yo fiere osala ya pamba balasi bato bazotala yo na nzela bazoba basekaka oyo oyebaka te mame Christine biloko oyo nabebisi mbongo na ngai ekonomi na ngai mobimba nayebisaki ntango azali koyebisa ozo kondimela nga mama ntango mama nazali nazondimela nga mama mama munu mama munu ma nasamo na chateau rouge nasamo ntango nazoki koyebisa biloko osomi yoka na nsima ndako a nsima ndako ozali kondima nga oza kondimela nga bongo baka basamurai oyo Eh, baka tika eza na yo basamurai tika tika kolakisa nga tika kolakisa ngai deja yoko ozomona neti nga aza complice nakota nga aza na souci na yo na na pasi na ozomona neti nga aza Christine, okondima ndenge nini ata complice yo- okondima nga te kondima nga te bato nyonso tokomi ndenge moko nalobi nalobi yaya mono yaya eceli abomi ngai mame ezalaki plus confiance na lipati plus confiance na lipati nga soki nazoba no likambo ozomaka nti naza contre naza contre na likambo nini nga aza na souci na yo yo kasi ndenge eza wana place yo ozolinga ozovanda na ngai nazosepela yango nazosepela yango ata moke te mame yaceli yaceli makambo nosali ngai yaya makambo nosali ngai yaceli chichangyuchi chichachapa chapa chia osuki echai oyokaka nde chichaya ichakapaya Christine Bon appétit. Merci. Eh, bayozwa ye nanu te. Bobo News atika camera na tata na mama tonton Yannick ndenge moko ta nde mwana olia fufu donc olakisaka ebanda ntongo balesi mwana oyo te. Kamba. Ça va? Hmm. Ah, wapi yana naza? Eh, eh. Abimi? Yango tobeta lisolo ntango mama mwana aye mwasi ya Bobo News nde bakumbani bakende banda mpe batikali mwana bakende ti sikoyo boni yo nzela otamboli Ah, nzela natamboli wana mwa kolemba kaka na mwa deception moke. Ah, mishi nayebi te, nao comprendre te. Esali bino ke fo nakende namona na boboto ti. Merdi tosolola. Bainvita ye nga na restaurant moko boye tozali na mobali na ye. Tosoli kaka makambo ya mama ti. Nazo essayer kaka kozongisa ye na raison ke mama esengo aza toujours mama. Peu importe na ndenge atalaki makambo nyonso kosundola ye bon mama ayinaki ye te mais ezalaki quelque part mwa négligence. Ozomona mabe tomona bamama mosusu alobi ke naboyi mwana oyo bamama mosusu mpe aboti mwana ake kobwaka ye bamama mosusu mpe aboti mwana alobi na motu nakabeli yo ye mais mama esengo ezalaki quand même mwa négligence moko asalaki yango nalobi soki akoki quand même kozonga mwa moke na mwa badécision na ye po aza trop dur vraiment mais tozo espérer kaka azalaki catégorique hein? Devant mobali na ye mpenza azali catégorique, alobi bon, choc wana eleki ye makasi, vaut mieux akanisa moins mama Carine, mpo mama Carine nde moto aza mama abokoli ye. En plus de cela, Eza normal. Eloko ya grave nde ezokamwisa nga, azosalisa ba camarade ya mama oyo baza na poto kuna. Ah, asombeli ba, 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 mama camarade ya mama na ye, mama Lipati, asombeli ye bilamba, e, mama na ye moko asali eloko te. Yango na bino nono ekosalama ndenge wana te. Na miso ya mobali na ye, bon, totala totala kaka Nzambe ma. Nayebi nde tosoli na ye, peut-être eh, balobi la nuit porte conseil. Tonton Yannick, nayebisaki yo eza facile te. C'est pas facile. Eza facile te. Tala nde mwana na mama na ye atika ye. C'est pas facile. Eza facile te. Yo kanisi boboto akondima kaka boye andimi kaka boye. Eza facile te tonton Yannick. Nayebisaki yo banda na ebandeli ke ekozalela boboto facile te. Eza normal. Awumeli. Nga souhait na ngai eh, nazosala boye. Bien que mama Esengo asali mabe, mais omoni mabe ya mama to ya papa Abimisa yango na public boye te. Il faut osolola na ye. Eza lokola bana Noe oyo akendaki koseka papa na bango ntango alangwaki, libota nde ezwaki malediction. Mais ba oyo bayaki na bazipiki ye, bango bazalaki na benediction. Omoni ata parent asali mabe, Sorry, ne? oye na liloba, oye avec respect, oyebisi ye mabe na ye boye. Mais ya koboya nde place wana nga nazo Te, peut-être akondima kaka nde olobi la nuit porte conseil. Tozela nanu mais kaka boye ndenge oke osololi na ye andima en tout cas eza facile te tonton Yannick oyebi boboto a souffrir eh. Ah, mais mobali oyo azwi aza na mbongo eh? Ah, balesi ngai kuna donc kasi yango wana mama esengo aza na mposa ah, basala réconciliation mama na mwana mwana soki azwi bomemwa mama mpe azosunga bacamarade chose chose grave, azosunga bacamarade ya mama. Bomengo ya mama, soki bozalaki na mama abokoli yo, akolisi yo. Biso bana basi Yannick toboyaka jamais bamama. Yo oyebi ke it Nzambe asunga ye. Biso bana basi tozalaka pour bamama. Soki omoni boboto akomi ntina niveau wana, parce que mama mwana aboya mama, Yannick, ezalaka facile te. Biso bana basi toboyaka jamais bamama ya biso. Nzambe asunga. Mais avec le temps Nzambe akosunga. Omoni kanda Nazo kaka, espérer, kokita nazo na ye. espérer peut-être To espérer kaka, to espérer mais aussi. Façon na façon aboyeli yango na miso ya mobali na ye, nga moko kutu mpe nayoki na soni mpenza. Oboyi tonton Nabi Yannick, pourquoi? Yo kende osola nde na miso ya mobali ne pwani moni ya mamba famille fakoluka boboto. Bofandi bino mibale, bosololi, esili. Mais mobali na ayebi yango quand même. Ayebi yango, aza au courant. Mais le mosusu mpe kanda wana peut-être na ba rapport. C'est ça. Pesa mobali na ye peut-être yango omoni aza na ye catégorique, mais laissez le temps, avec le temps. Nzambe asunga. Ah, eza makambo ya kobukana te. Telema tokende mpe koluka ya Chandi. Eza makambo ya mbongo ebele, ah, makambo ya mbongo ebele. Telema tokende koluka ye. Tokende soki tokokende heure nini na Belgique yango. Telema tokende. Wapi no preuve yango naza nango nakolakisa ke ye moto atekela nga biloko? Naza na preuve liboso ya mbila tata nakeluka ye na koloba nini? Ata soki mpo na mbila te, tokokende kaka ndenge wana. Bosowana na ye ndenge boza kosala kishinois, mpo eza makambo ya mbongo ebele. Bande kuna bariro habudi habudi heho ese seke oza na likambo so ozobomba oyo eza nango ebombami na se na se, ozolinga koloba te. Yebisanga verité, mpo ngai nazobanga. Tokende, ozolinga kokende te mpo na nini? Boki koloba kishinois kuna, boswana na ndenge ya kimia. Yebisanga verité soki verité ezali e. Aza na preuve te, Christine. Problème eza te, tokoki kokende mpe pa mbila te, mais tokende kaka, tokóma kaka sur le terrain comme ça. Oswane nde boswana bino ya kishinois na bino wana, oexpliquer ye ke biloko apesi bino eza ya moniato. Nzambe na nga, nazomona kondire ndoto. Christine, yo oza masta na nga, na okende mpe ya Charli ndeni? Naza na nyonga likelemba na ye, naza na 4 mito ya likelemba natiaki kuna, naza na nyonga 4 mito ya likelemba. Robert mutu fala ya kozwa Robert mpe akendaki na babiju ndambo ateka bongo toya kopesa likelemba 4 mitu. Sikoyo Robert banda akenda kuna, nzoka Robert akweyela makambo. Jola Okito abengaki ngai, Robert azalaka na prison. Sikoyo ndenge naza wana, nakokende mpe ya Charli ndenge nini? Mbongo, mbongo ya likelemba na mbongo ya mbeto na ye, natikalaki na ndongo ya 4000. Mbongo ya likelemba eza 4000 tu toza kotya 4800, 4800 ero. Sikoyo babiju oyo na mbongo ya likelemba, nga nde mona kozala na problème. So nakeluka ya Charli, soki atekeli nga ata babiju ya mbongo ya solo te, natie likelemba. Christine, ata Ata soki elingaki ekoka te ya Charlie asali nga boye mpo ani nzambe na nga bato mosusu baza bato kokutana na bango na vie te chicha yuchi epata chiya ichacha ya bono eh leki na ngai makambo ndenge ozali komema mitini ozomene na kati ya poto awa eh do yango wana ozo kosala nga ba jeu de métier de commune ngo okotisa nga mpe na buzoba na yo poto oyo oyaki na ngo yango nde vie ozo mene atuka nga makambo na okota yango sikoyo te mpo naza na makambo na ngai ebele fo nakeba dubai na ngai bato bazozela ngai ngai nazokende atuka makambo na otala yango soki nazongi naza kuna te Christine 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 Shorambe simba epasola na maboko mibale pasola nzela na miziki ya bokoko toleka Antoine Misisa aboti bana Misisa apesi kombo masebe pointi Marie Jose Sukuma Marie Jose Marie Jose Sukuma Marie Jose Marie Jose Sukuma Marie bostala biloko oyo nalembi moto lokola joskoko akoki ekomisa nga enemi na paris oyo koekomisa mola enemi azobunga rumba te ta josko josko azobunga rumba na ndenge ya moke te josko akobombena se ngai o oh, ngai nabombi esengo na palais nabombi esengo esengo kutu abima kutu na palais ebi esika akenda te bule ne pena ezani eh, donc akefela petit momi akefela akefela donc ekomaki biso toblokaka ye na palais awa nde toyedaka ye ngai napesi ye petite sœur na ngai do nani eh, aza na belgique hmm. zwa petite sœur propre oyo ya ngai famille na opesa yo hmm. dorlette mankenda ah, oyebi pourquoi boye oyebi pourquoi boye aboyi mpo nini ndenge otiaka ye mosuku mpo na makambo ya bipe nga biso wana petite sœur na ngai nakenda na belgique na nafungola nakoti na palais pa dorlette makenda wana petite sœur donc zwa ye nga mona osala makambo donc dot nga mona odiscute mais eloko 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 josco azobosana ke ese aza na tipart na ye malgré azomonana te robert existe robert existe mpo natoni musa jacques na bino musa ndenge nini est ce que mikolo ozomona eh, robert te oh non moto wana soki musa jacques aza oh, musa jacques aza te aza na bambokolo azali abi na ngai ke ye moto azalaki pire robert nasi bon ndenge nini robert omoni kaka lokola esi akomi nani mitelengano il fallait quand même motu ne mpe toyeba baniveau oyaki babolingo ya danze Oh. Eh, talaka. Diosco vraiment azosopa boule na oh, boule na ye nini oh, aosombele palais na Ukraine na Ukraine bato bakimi na bango bapalais etikali vide basi baozonga te oyeka ndenge abetela biso masolo keno akokota badanzela Ukraine soki alinga asombela susu toujours Ukraine babi toujours Ukraine akati amema bango na Goma amema bango na Goma asombele te palais na Goma biso fo tokende somba bapalais na biso na mboka na biso mpo babotola biso mboka te na grand boule fo biso soki tosomba bapalais na Goma na Kivu wana tosomba bapalais somba palais mpa na soutien ya FARDC oh. eh. soutien mpena ya FARDC tosomba palais wana mpena de façon ke biso moko tozolesa ba militaire na biso topesa bango biloko natali natali image moko pour avoir petit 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 pays petit pays lokola Rwanda eh wana biloko ya mike eza te omoni soki omoni mwana soso avimbisi nzungu seke mama na aza na se donc Rwanda batindaka ye eza ba problème te Rwanda etelemela Congo Congo ya grand frère te yo omona biso toya petit ya moke méchant toya pays ya moke donc méchant obeta bango dada biloko ya dada toleki nzela tala ngai na biso fo toke tosomba bapale na goma so topeye bapale na biso okengela pale te nani oza biso bapale fo toke peye bapale ndeni oh, tomata eh, tomata likolo mpe ndeni toza bapaya kuna misiki aza na ye kuna ah, ayambi famille ayambi famille natikaka biloko na nga moko kuna euh. Cha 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 ni ti mi mi cha na nyo ti ka yo ya ba che chu cha yo cho cho yo ti ki ti ni cha ni cha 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 yo yo ya yo Ye ye yo yo mi mi chi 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 chon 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 chan. Hey, chiki chan chan chon, chini cha cha chon. Hi. Pangi chi chi chon, chiki chani. Eh, ata naza nga moko bandeko monoko basi bapekisi ngai luketo azoteya ngai vraiment azoteya ngai kokomesana tiaka tiungu tiaka ya eh te mwana mwasi oyo mpenza aza mpenza mama mpenza oyo balobi mpenza ayebi makambo e eh, eh, mwasi oyo asungi ngai eh? hmm? asungi nga makasi mama mokonzi eh? sikoyo esengo aloba lisusu aloba lisusu biloko yango oyo nakozonga chine nakotika chine te nakozonga chine mpo ba echantillon eza biloko ya sika oyo soki ekoti ekozala likambo esengo ye moko mpe akomona yango na matoi ya bato mosusu akomona yango na nzoto ya bato mosusu akosambwa mbala oyo ye moto azopanza sango te biloko yango kutu ezala valeur te biloko yango boye na boye sikoyo yango oyo nazwi yango oyo mpenza eh! hmm. nabongama nanu nde nasi natie ceinture na nga boye nakende bakarate na ngai nakende kosala banini na ngai baexercice na ngai ya karate kala mingi te sikoyo bakopesa nga ceinture mosusu sikoyo nasala nini baluketu bazolinga makambo oyo te bandeko nga nasi na meseni na ngai me ah natala kote oyo natala kote oyo ah nzambe ka asalaka mokili ya oriente nga la baronne mpe Mama la baronne ye pe alobaki na ngai alingi monoko mpenza te hein. Eh chaka yongo eh ekosilela ndenge nini chikicha eh ya ya yu ya yu cha cha imi chikicha cho ya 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 yongo ye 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 cha cha cho hey hey nabongi ye nabongi lisusu nazokende Chine nakokende Chine Eh, nazongeli makambo te. Te, yango na oyebi so oncle Yves Masali alobi bien il faut tingele chemise wana. Wapi chemise oyo? Oyo nyata jour wana tokendeki papa ya Zambali. Ah! Alobi oncle Yves ata yo moko. Oncle Yves amoni yango. Yves Masali alobi ye faut kaka chemise wana oyo olakaki ye. Donc il faut tingele. Obeni pa oncle talaka il faut respect na oncle. Non, oncle talaka. Abi betika nde kobina ni papa na Zambali. Yango nini nde na topiti. Wana papa na Zambali nde makambo. Eh, opesi eh? Bomona na anniversaire ya bipale te. Nde na kata badanse wana. Boye pe te, boye pe te, boye pe te. Dimine pe moki bokobina bina bongo mpo anino. Eh. Bina mpo nayebi yo oza te. Eh, naza bongo sikoyo ntango ozakobina na bo bafie bazakotala wana. Zuwa nde eh, balengelaka eloko olingi te. Yo kasi olingi te osala nini? Balengelaka eloko olingi. Mais sikoyo likambo yango ya ese nazo comprendre te. Ah. Sikoyo bena solution tokozwa. epe solution eza te yo moko oyebi bien na motema no esi alingi nga kutu te te azofinga nga nyoka mobi ah, esi mpenza kofinga nga nyoka mobi ye mpenza aza mwena mopongo oyo baluba balobaka odonga pumbwaka na butu eh, ngambo nazo sauve sauve ye moko oyebi te ata nasiliki nakiti motema na te mwana mai tobeta na ye na bakini na bacoin ti coin ah, nazolembisa motema eh, moto nanga ntongo mais azobunga rumba ye moko azokoma o eh, omoni lipati ya nyoka mobi nga so nasukoli maboko esi kolala azolala na balabala eza moke eh. ya mbalo bamina baolakisi mpenza ko non wana aza motu na omoni eh, au-delà de tout shege mwa monene sikoyo alali na gare du nord oleki alingaka to kutu mpenza bato biso basila soni mpenza nga mona azo sauve sauve eh, nga kuna otike mpenza kobalakisa shege mwa monene alali na gare du nord Mais chérie, au-delà de tout, c'est c'est aza masano. Ah. C'est ton ami. Te mais azoloba mabe pona. Oyebi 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 makambo na ye oyebi oyebi soki nani Charlie. Eh, ya Charlie. Oh. Ya Charlie abenga nga na telefone. Eh, yoka chérie na ngai na minute oyo ya Charlie atindi ba espion. Eh? Modèle azolukisa eputant nga nabenge na telefone asinale kima kima ya charlie azoya me azofinga ngai espion mpena baoluke oh, ya na makasi ya charlie aza makasi na niveau moko do azosala recherche moko omoni malamu ofanda na chine okoma kaka lokola bango nde bazala ba espion komata na kosote na banzete wana mboka nanga tuna nani nani eh, chinois na fule lukisu Eh. Ah. Mais ye moto alakisa ya Charlie makambo nyonso tu kokota boye. Kokota boye kobima boye. Eh? Mais leki ya Charlie onakodaka wana mobali wana. Eh, Mokoloba te tikaka. Mpo na sako mpe na otika bango mpe eleka bango. Kai. Kai, kai, yo oboma ngai, yo okobomisa ngai, yo, yo. Yo okobomisa ngai. Nakokutana na maneli pembe na oke prière. Boni. Papa Feli. Shemila Molia azali tokende na prière kuna. Feli kuna. Shemila Molia mutu na ngai. Muta icha mai. Telefone sur muta icha. Tano. Ya popo biche te. Non popo biche te. Bino. Mwana bali. Ngai te. Mwana bali. Abali te eza fiançailles. Ya libala ezoya bino ozoya. Ya fiançailles. Greta abali te eza fiançailles. Greta eza Ngai fiançailles. noko yebisa popo biche ngai noko. Coutumier ezoya bozoya na mariage. Ah, yo. Makambo oyo nasepeli nango ata moke te. Eloko soki eza na vie de couple ekoki kobima na ndako na biso te koma pa bamasta tu babanda oyebisa nga ke ngam na opanza bafoto ese ese ma ngam napanzi bafoto yango mpe bilobela na okoyebisa bamasta na biso nyonso bandeko nyonso bakoma oyeba ke okangi nga oyebi koza osila soni tika biloko oyo. osila soni vraiment Hein? yo nde moto ozozwa courage ya otuna nga mpe ndenge wana yo nde nde okozwa bafoto ya ese justement bafoto ya ese oyo osani na telefone na yo mwana bato apesi nga mwana na tia bato ozobenge mwana bato nga mwana nyama ko Hein? Eh, te nga mwana nyama ti pipale ese aza masta na biso ngai masta na biso te masta na ngai aza masta na ngai jamais bafoto na ye ya modele wana ekozala na telefone na yo okomosakana na ngai ou quoi alobi na ngai na explike ndenge nini basalaka bluetooth sikoyo ngai abisa nalakisa namzwa baimage ata image moko natinda na portable na ngai ngai nameki kaka bluetooth boye etindi baimage nyonso na portable na omonaka zoba na oyo ya okosaka bosiko ntango ntango etindi ndenge na portable no pourquoi ogardaki yango te yoko moto omoni yango te esi ngai namonaki yango okosupprime yango te mais na osupprime ngo nini ngai namona yango te yo moto omonaki yango ole olakisa ngai moko mpo toboma ole olakisa ngai moko mpo toboma yo moko komopanza ngai sango ben oui mona ye fona panza yo mpenza fona panza yo parce que ndenge biso tozalaka na ese yo kosala babiloko wana te oyebi ke banda koremarke bino yo na ese na banda komona bino depuis kala depuis kala na ndenge omonaki ozali na bajeu moko boye yo na ese mipale donc ngai vraiment donc naosala bajeu na ese osila soni vraiment et puis mwana yoka soni yoka soni donc yo ozopanza nga sango ngai nazotambola na bafoto ya bulu yeke ya ese soki baimage wana ekoti na bareseau sociaux oyebi ke opanza masano mabe je m'en fous mais je m'en fous donc yo yo eloko ezo préoccupé yo yango wana baimage wana so ekoti na bareseau sociaux donc likambo wana kilo ya likambo wana ozomona yango te ozomona te ke bafoto ya eseng na telefone na yo ozokana te koénerve nga te ozotuna nga ebomi nani bipe ozotuna nga ebomi nani ozosilika te natuni ozotuna nga ebomi nani esi azalaki na bafoto na ye na pareil na ye eye mpa na nga kaka par accident nde par accident tu devais les effacer les effacer namonaki te oeffacer te tout ça mona tika tika nga nasi akanga yo tozo yo mosala na yo kokengelaka kengelaka ese bafoto sikoyo eyeli yo na portable boye mpena ozwi ozwi mpenza nayebisaki yo ke ese aza mokolo efale to permettre na biso irene nde alala na salon mais yo oboya ça va pas mwana alala na salon nazwa ese natikele chambre okotaka okotaka mpena bien kuna mpena bomonaka zoba bomonaka zoba ou quoi attention na oyebi biso molai ça va donc namoni soki ngai mobali na koconvaincre yo te nayebi mpe leo nakoloba no lisusuoza mwasi na ngai awa yo oyambi bandeko no bafandi kuna salon batondi na salon nga kuna okoka kofanda na salon na nga te donc mabe lokola esengo afandi na ndako bandeko na yo bandeko na ngai na esengo mais esengo touteli ozokompare bandeko na ngai na esengo bandeko na ngai baza na droit ya kozala epai na ngai c'est chez moi bipale kindeko moko ya famille ya makila de père et de fils pardon tala mona ye yokanga bien yokanga bien nayebisi yo bodo nalingi te kosusaka motu mpona makambo ya ese te bon ndenge eza awa nga vraiment esali nga mpasi devos na lipati baosala nyonso mpo balukola ese ata esika me nga kuna namoni kutu lokola toyambi bapaya kasi ayaka afanda na bango problème eza te soki alalaka nde kaka na salon tu te fous de ma gueule ou quoi Mais qu'est-ce que j'ai mal dit encore Bon, nani Ese vraiment ndeko na biso azonga susu awa. Mona ye namoni ye franchement okomi olekisa omoni soki loko olingi ye na comprendre na bolingo ya quartier na comprendre yango olingi ye tellement donc yo nde moto okolanda ye na balabala kuna esika azali na 115 oyo azokende obenga wana bazobenga bino mibale mpo ngai nakobima te ngai nakotikala awa yo olingi ese bobima bokende lokola ekomi makambo ya kobima na yo na ye bobima bokende bobima bokende oui obima okende obima okende nayebi so obima okende ese na ndako nabengani ye mpe ngai mpe nalingi te nalingi su te na ndako na ngai bon bandeko no mpe baza kuna bakovanda oya likambo oloba te bakovanda nga mpe ndako na ngai ofutaka ndako me ndako ya na kombo na ngai obosani nzambe pourtant kaka boye pardon ah ça va otalelanga na bamibali mosusu sia bazali na makolo mine alandaka nzela se moko kasi kasi yo makolo mibale kaka olingi banzela zomi kolingalinga mibali nyonso kobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulafula matete yolo gaba masina lipopo mpe mboka monene zone 24 okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini.